Ya mbote non, j'espère que oza bien. En tout cas, lelo naye nalobelaka likambo ya motivation. Mo nde na motivaka bino, surtout nde nalobaka ke totambolaka, totambola bandeko. Esalaka bien so bazomotive yo, surtout so ozomona nga mpe nde natambola mikolo nyonso, ekopesa mpe courage otambolaka. Mais motivation en tout cas ezosuffire te. Esengeli na ntango nazomotive yo, ndeko na nga, yo moko mpe omitia badiscipline, omona ke non, bazopesa nga bamotivation, bazopesa nga bamessage eza positif. Nga moko mpe sikoyo ekóma mpenza routine ya vie na nga. Ntango okomisa yango routine ya vie na yo mpo okomi kotambola, en tout cas motivation, en dehors ya motivation na discipline oyo osali, yango esalaka vie na yo ekomema bamakambo ya sika, bachangement. État d'esprit na yo ekochange à partir soki otie discipline na bamotivation ozozwa. Mais soki otie discipline te, ezala mpasi, okolemba. Vraiment, zwa initiative ya kotia badiscipline na vie, ochange routine na yo, omonaka esala yo malamu. Eza conseil. Merci.